après-midi, bonsoir. Shalom, na bande konyonso, bisika nini boko kuta melanga na tango nini mokolo na lilo. Ezanga yabino mama patience mvanga. Na tuzosenga na bande konyonso, o nan basabone na chaîne aviso ya patience mvanga te. Bosabone na patience mvanga officiel, sans oublier bosonne cloche ya notification. Pour que vous ratez et le comme côté. Na chaîne Nabiso Tolobela Kanyons. Na chaîne Nabiso Tolobela Vie Quotidienne. Na chaîne Nabiso Tolobela Kolamba. Na chaîne Nabiso Tolobela. Ban tozo pesa ban enseignement ebele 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 ebele. Alors nzamba lola apombola biso lelo mokona lelo eza mokolo oyo mama patience alinko la kisabiso ndenge nini ya kolamba pundu feuille de manioc saka saka. Na kati ya pundu na biso tokotia yango mbisi o to bengi Thompson biso to benga yango Thompson poisson de mer. Voilà. Yango nande tokotia na kati ya pundu na biso. Sans plus tarder, na lingina la kisabino pundu na biso ainsi que ben ingrédients oyo esengi pona kosala pundu na biso. Nzambe a pambola biso. Voilà, oyo eza pundu na biso. Oyo eza pundu na biso. Na pundu na biso, yango eza de maboke, de comment maboke ya pundu. Voilà, na kitisi yango. Awa to baluki kotoyo, tozana matungulu. Nga na chaka matungulu ebele. Parce que pundu na nga na linga penda eza na solo ya matungulu. Na chaka penda pundu biloko ebele ebele ti. Awa tozana kib na biso. Voilà, kib na biso. Mais kib na tchaka ngo pende na souka. Tant na si biloko pende beli, nde na tchaka kib na ngay. Tozana aubergine. Tozana courgette. Tozana concombre. Mingi mingi pondu na nga na lamba kayango na concombre. Mais lelo na lobaki na kolamba ngo na concombre te na kolamba yango na courgette. Voilà. Toza na ndembi na biso, na kotia ndembi mokie, e ndembi mosusu na kotia yango na poisson. Voilà. E toza awana, poisson. Poisson na biso, o to kotia na kati ya biloko na biso. Voilà. Na kanisi ba bien aimé, tomoni biso nyonso tout, ndenge biloko na biso na kotia na kati, sans oublier, toza na mafuta na biso, ya mbila. Lelo to kolamba, pondu na biso na mafuta ya mbila. Nzambe a pambola biso. Voilà. Ngai mingi mingi. Naza kopesa po to mona. Kabu mona ngai pe. Mingi mingi pondu na nga. Naza laka na confiance nango makasi. So ki nga moko na uchi nango na Afrique. Na eba ka koma ezali. Koma eza netoye. Koma na tchaka biloko nyonso. Me kom eza pondu ona sombi awa. Naza laka na bitudi ya ko tokisa yango avant ke na lamba yango parce que naza vraiment la confiance te est-ce que basukola ki yango malamu est-ce que za ndenge nini est-ce que za bololo moyenye surtout ana na yeba izati donc si ba tuta ki pondu et maintenant nga na zwa kabwe na timai na tokisi yango pour que na longola mai wana soki za ki ya bololo ekolongwa ya salité ekolongwa nyoso ekolongwa zamba pambola biso na zotia mai na pondu na biso pour que tuche yango na moto. Voilà. Nazotia pondu nanga na moto etoka. Voilà. Na tie pundu na nga na moto, na tie ki pundu na nga kelke ton, na moto anatanda, na zo sala biloko na nga yo, na zo prepare yango, na nika yango, na sala yon preparasyon nango pou ke so ki pundu na biso, et toki, na tie yango na kati. Tozo mo na yango, juste apre. Voilà. Voilà bandeko na nga yi, na kanisa tomona ki, ndenge na lobaki na zotia pundu na ngai puke etoka. Voilà pundu na ngai etoki. Na longoli yango deja mai wana. Na kanisa tozo mona. Voilà.
pondu nanga etoki échanger couleur na longoli maiwana sikoyo naza ko bongisa yango pona tia biloko nyonso tout et puis oyo eza ba biloko nyonso na latisa kibiso o matungulu baba ba ben gradien nyonso tout on a lakisa kibiso na ebandeli matungulu aubergine courgette nyonso tout na lakisa kibino na uchi konika yango na mulinex na ngai na niki yango deja na prepare yango siko na nina tia yango na kati ya pondu na biso zamba lola apambola biso voilà tozomona na zo stia penza biloko na nga na lobaki ngai na lingaka mingi pondu na nga matungulu ezala vraiment ebele ezalaka kutu na baton mususu ngai na lambaka pondu na tiaka eloko te na tiaka kaka matungulu kaka ya pamba oyoka ngo na gumoko boye ezaka na gumoko ya malamu koleka na lambaka penza mususu ya pamba na tiaka pondu na nga na matungulu ebele ale mafuta langa ya mukie ebimi vraiment wow. Mais lelo natie matungulu, natie courgette, natie aubergine et puis na kotia kib nanga mais kib nanga na lobaki na kotia ngo toujours na suka parce que nga kib magi na pondu natia ka toujours na suka so pondu penza ebeli nango nde na zoka kib magi nanga natia ka na kati. Siko na zotia poisson na ngai. Poisson na linga karandenge eza boye na sina sukola ki poisson na ngai na netoyango penda kitoko so botali même na kati eza vraiment pembe kitoko makasi na kati tozomona pembe na kati ya poisson donc na sina nika ki poisson na ngai kitoko na sokoli yango vraiment bien siko na zo tchango na kati ya pondu na tchaka ngo boye pona nini tamo mususu ba mama mususu ba koloba pourquoi zo tcha pondu quoi poisson na kati ya pondu directement eza boye na tiaka ngo boye po sukali ya poisson etikala na pondu na tiaka ngo vraiment boye po sukali tango poisson ezolemba ezobimisa mai nango ya kati sukali nango wana ya kati etikali vraiment na kati ya pondu na biso po na kolongola yango kala mingi te etoka kaka mukie soki toki ka mukie alinga na kolongola poisson parce que poisson ezalaka deja pete ezalaka ngo makasi te siko so na vandisi yango boye après quelques temps quelques minutes na olongola yango wana ekozala deja poisson na biso esi ekomi prête mpona longola ba mikuwa na yango donc ndenge eza boye vandi wana na kati ezokotoka ezokobimisa mais ni nango sucre nango tout ça ezotikala na kati ya pondu na biso en tout cas ba mama na ngai nde na babeki koloba toujours bandeko ebele bakomelinga bandeko ebele balobi na ngai ntango nasalaki mikate ya loso nautai kosala la fois passé bato bakomelinga balobi mpona nini tozomona kaka maboko na yo mai yo motu tozomona yo te ekozala mpe malamu ntango tosala bimisio na yo boye ozoloba tomonaka mpe yo yango lelo bomoni na mimonisi ezanga mama patience mvanga bato ebele mpe bayebi ngai na mimonisi na kolamba parce que na kolamba souvent na mimonisaka te lelo na mimonisi zamba lola pambola biso tolobaka ntango nyonso tout meme tozolamba tozangaka eloko ya koloba te etanke bana na nzambe tozangaka eloko ya koloba te nalingi naloba eloko moko bandeko na ngai ntango toza na bandako na biso toza na bana na biso toza na bandeko mpe toyambaka ainsi de suite mama nayebi eloko moko mama na ngai banda koyebisa ngai mopaya obi mopaya kombo wana ya mopaya lelo akolala lobi ata asali 20 ans na ndako na yo aza toujours mopaya akofini pa akokende mpona lelo conseil na ngai ya mokie eza nini conseil na ngai ya mokie ezali ke bandeko mopaya soka ye epa na yo sala bolamu na mopaya wana akende na likambo na yo ya malamu aloba teke nalekaki na ndako wana ndako wana bayambaki ngai malamu te mama
Tu veux dire que maman de Azalaka, mobate li malam yanda. Maman mouta protéja kanda. Maman zawana pona kostonganda. Nenge Bible zo ebisa biso. Femme sage bâtit sa maison. Femme est censée. Abou kakayango, a renversa kayango. Ye moko na maboko na ye. Maman. So qui na zolo ba mingi pona ba mama po lelo peto zolo ba mama po lambe sa mingi pona ba mama na lo baka toujours ke ba papa pe ba lamba ka paske meilleur cuisinier na monde azaka mobali. Me na zolo ebisa ba mama biso mtuto ya mba ba paya. Papa koko ya pe la mpaya na ena nda kwa tiki elo bia okene musala. Mama yo mtuko tika na mpaya wana. Ndeko na nga yeko lako ya mba ba paya na nda. Eza très important. Et ça vraiment très important oh biso ba hollandais to lobaka et ça belangrek is belangrek lingata mutu wana ye pa na yo a se sentir à l'aise a se sentir te kaza mupaya a se sentir kaza vraiment pa na ye a se sentir vraiment na ça na siete na ngai. A comme avoir même na posa même pas ya kokende. Mou kolone ya kokende so yokoki. A yoka. Eh, loko wana ke no. Ah non, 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 non. Maman wana modela yamba ki ngayi. Maman. Ate ya koli ezate ata ma ya pamba. Eze important. Pesa mou pa. Ate ya koli ezate maman. Modela ozo solo la. Modela ozo loba. Modela ozo seka. Ambiance wana. Et portera un plus. Yo roye bate moutou an avandi kaka, mais asak observe yo. Natitude na yo, sa nango yan verbe, batu nanda. Na comportement. Toko mi na 2021. Toko ki na 2021, il faut vraiment tout changer mentalité. Na 2021, il faut vraiment. Ndenge ndeko nanga moko petite sœur nanga uta ki koloba la fois passé beboté na pesi yo mbote psikozali alobi nanga lobi yaya ngata mbato wazolo bombula sika manga mwasike zo pia makanda na deje nga abi oh ezo peso kanda pona nini alobi ngata mbato wazolo bombula sika manga mwasika c'est pas mbula sika manga mwasika c'est toi qui va changer hein. Yonde faut changer mentalité na yo, yonde faut changer moniseli na yo, yonde faut changer comportement na yo. Moi on des choses changer. Mais yo changer. Est-ce que yo sont changer? Et moniseli na yo ya makambo est changer. Mama, et moniseli na yo ya makambo est changer. Tala kutu na tango oto solo ba. Basa na bon confiné biso toza toujours na bandaku mena mwa batan o ya mikie oyoyo to profiter ba bien-aimé to profiter yekola koma ko yamba mutu yekola koma ko akeyo batu na ndaku na yo eza très important mutu wana sa sali 2 jours 3 jours 4 jours aloba eh atuka na kenda kana ndaku wana. Maka mnanda kuwana ba salaka. Mama wana etika lelo komoko. Oh, Bible zolo ba, les bienfaits ne meurent jamais. Bola mwe kufa kati. Oko sa bola mwe lelo lobi lobi, koze la ngote lobi kuna. Mais plus tard, bola mwe na yo eko gang. Bola mwe na yo eko futa. Bien aimé. Mikoleko mi mabeta mwenye sinazomba mikoleko mabeta mweko mi mabe. Toe kola kosala bola. Vanda nani. Toza nani lelo toale 11 janvier. Vanda sikoyo banda komedite ane 2020 eleke ndeni. Malgré ba maladie, malgré ba confinement, malgré ba kufye bele, leke ki ndengeni. Nga moko na leke sa ki vina nga ndengeni. Lelo to komi na 2021 na osala nini po vi nange changer na ko changer nini po eloko moko e changer katinanga to sala attention tamo to zoloba to zotala penzungu
Voilà. Donc la biso to kanazo zela pour que na longola poisson na biso to longolango mikuwa. Vous voyez? Donc il faut toye bakayango comment to koki ko yamba bapaya. 2021 comment to koki ko se comporter. Vina biso ko zala ndenge nini. Na tambusa ki vina nga ndenge nini. Cette fois-ci faut tye ba o tye ba principe na vina yo. En tout cas, on va partir à Siko, non, bah, non, ça, la bonne, ça, la bonne, ça, la bonne. Non, mon, na, ça, la qui, bon, ça, la, na, ça, la qui, bon, marche, qui, t'es, t'y, quand, même, on, a, anglo. Ko, y, na, peu, bah, tu, n'est, qu'a, qui, n'a, y, peut, t'en, moulaï, t'y, qu'a, peu, non, tout, oh, n'a, mais, quand, on, qu'on, l'inga, bah, tu, pour, n'a, t'as, la, ce, qu'est, qu'est, n'est, n'est, n'est. Quand on a peu, bah, tu, n'est, qu'a, qui, année, 2021, a, fini, peu, bah, tu, ming, surtout, n'a, ben, internet, oh. N'a, fini, bah, tu, ming, n'a, tu, li, bah, tu, ming, cette fois-ci. T'y, quand, on a, mais, qu'un, peu, qu'on, changer. Na fin a pena ou batoute. Na sa a pena emission te en sou si a ou kritike ou bien a ou lobe la moutoute. Na louka vision ou sou sou ya emoni se liya makambo. Baka mouize bene na se na moui oyo. Na se na moui oyo moutou sou sa ou yina yo mama. Oye bi a ta eki. So ki moutou a oye bi te azo yina yo karapamba. Mais linga quand même bato bazo ye pana opembe ni baza malamu nayo. Yo so bata musika ba yi nayo. Bato so za na motour tout autour nayo zo za na bango su ba problème. Ozo yamba bato ngo su malamu te. C'est que yo mto comme na problème. Bata bato musu ba koko ye ba yo te baby caractère na te baby comportement na te ba yebi komo vanda na ba tout te baby komo za la rater ba ko iko ina yo to kompi ba ko iko ba ba lo mo ma bipo na yo ti t'en fou ba yebi yo te me ba ko ba zo ye pa na yo ba pa ya na yo ba nde ko na yo o ya ba ba ngo ndenge ni o za la kana bango lo lenge kani dit lo ba Zamba pambo la biso vraiment mama patience aloba kana eka kabopo na misana mingi koloba. Poto zo mona makambo ezo leka na mokilio ezo leke la biso. Makambo ezo leka na se na moi ezo leke la biso tellement ke tozo ebate. Ndeko ozo yo kana ata somo te model bat ba kufa ki siko kutu bat wazo kufa isu mingi te. Na 2021 oyo nanu teto oyo kapenza te. Me katle na 2021 et na 2020. Combien ya batu oyo yo yebi ba kufi. Combien ya batu oyo yebi ba o même oyebi te moyo ki ba kufi. Bien aimé. E ko so so disu elo romo te. Ko so so la te. O ko so so la te mukile ke na nivo ni. To ba manzambi. Tout bas manzami. Obitant tout ça à ma cambo. Tout mon alléloté, tout mon alobi. Bison a mis sous sa batouba sunga, bison a bamboko à poto, ou isabande kuna bisote. Gata mnaya na poto. Nazana bande kote na poto, eh. En fait, nazana bande kume bazana Angleterre. Mais nga na komi koto en Europe awa. Na zaka na nde kote. Hein? Lelo ba tebele ba zoya ba zo kuta ba tu ba na ba karche ba tout sa ba zoya. Gloire à Dieu. Mais ba seri obiso to yaka. Nga na na plus de 20 ans na koto. Ba seri obiso to yaka wana mouto te. Omona ka moutuka ya balabala ka moutuka omole kinze labo ye ba na nete na vi. Omona na te na vi mouta sunga yo. Gloire à Dieu. Yango to yeba ko yamba batu. Ate futami e pa na yo tende konanga. E ko futami e pa banana. On te jamais dans la vie. Zamba pambo la biso. Na ebi ke ba mama e bele. Tozana balolenge na biso yako. Yako lambe la pondu na biso mutu na mutu. Azana ndenge na e alambe la ka. Yeah, tokati na uwa konsey mutu. Eto zongi na pondu na biso. Tolingi to longo la, na longo la misi.
poisson na la tiaki na lingina longola yango po poisson nga elimbi déjà voilà oh là là poisson nga yango yo. Voilà, na kaita tumoni des poissons tous les deux na tiaki ya mibimba. Na bimisi yango pe ya mibimba pour que to longola ngo mikuwa, tozo longola ngo mikuwa ensemble. Bongo en attendant to tiki yango. To tiki pour na biso et toka. Bobo sana te bande kuna nupe na tie mafuta te. Na tie na mafuta te. Na tia ki pondu, na tie biloko nyonso, ezo toka, na tia ki Thompson, siko na longoli Thompson, tolingi to longola ensemble, mikuwa na bino. Voilà. Donc, débarrasse. Moi, biloko. Voilà. Po etike la ma espace. Voilà, Nena Lubaki. Toyeba, maman, linga moutou soki a epa na yo, en attendant na zo longola, to zo longola elongo, na kanta bozo mona, to zo longola, ba mikuwa. Pondu eza na lo lenge bele ya kolambela, lelo pena na lobaki na lamba yango ndenge na biso, to lamba na mboka, me nga penza pondu mingi na... Na lamba kasusu na mafuta ya mbila te. Nakoma kolia mingi pondu na nga na lamba kana huile d'olive. Nikole koya. Nakola kisa omoni. Bade kula ngata. Mukuwe bimimo bimba. Nakola kisa lolenge kani. Nasala ka. Na lamba ka pondu na ngai. Na huile d'olive. Paske nga penza. Pondu ya mafuta mbila. Na sale la ango penda mingi te. En tout cas, na kima mingi mafuta, hein. Boebi kaka, wa mafuta na biso oyo. Na koma kose la mingi, huile d'olive. Même biloko na nganyan sur la plupart, na koma kolamba kaka, yango na huile d'olive. Voilà. Kolamba, epesa mena mounkinyan sur tout te na se na moyo. Mais, apprenaka yango toujours. Tout ça quoi apprendre. Du jour au lendemain, tout ça quoi apprendre. Comment tu peux kolamba. Voilà. La longoli, mikuwa na nganyan so. Moutoumousou sa koloba. Mana ebi nanga deja kolamba pondu na lamba kango bien. Oui maman, merci olamba ka bien. Mais mekape lisusu kolamba na lolenge mususu. Tant mususu papa toba na ba mesana ka na guwa na yo lamba ka. So po tali muninga. Omoni, ah yipa chaki bwe tika mana chaka na na meka. Omona pepa na ba oloba. Eh maman, lelo to yo kiamo ezandenge mususu we, o change peti. Biso nyo so to apre na ka toujours. Muto aye bipenza nyonso tina suka azate. Toninga pe to changer ngana lambeli boele lo so pe na moni mama moka sale lugu moko na moni ke non e lugu ana ngana lamba ngo mena lamba ngo na lolenge mususu. Na koye kola yango. Pona me kape ko changer gu na taliza ndenge nini. Neti na mona ki na ute ko sala mikate aloso. Na mona ki na internet. Na YouTube ndeko moko asali yango ate yango maki. Yaonga na lubaki. Ah! Mikate aloso bachaka yango pe maki. Na yeba kite. Alo, na zolu ka mkono moko. Na yekola. Na biso elongo. To yekola. Ndenge ya ko sala mikate to mika kucha maki. Mikata loso to chamu maki. Po, nga na sala mikata loso.
mais na sala ka jamais na maki jamais banda afrique na sala ni kata lo sur maki te mais ah na moni de komo ko la kisi ango atie maki donc et comme il reste à sikapo nanga ndenge comme il reste à sikapo nanga il faut na meka yango na tala ngo nango ezala kanini est-ce que zaka ndenge moko na auto salaka ou bien échange à moi formule maman pas après n'a pas toujours tout ça pour apprendre du jour au jour ou yekola maman yekola ou bongisa soko y salité hey il va la maman passi soko salité hey va ko salé la yo va se le sou qui t'a soko l'invité va ko l'ambe la yo maman bako la mbelo kitoko koleka. Ya ofo yeko la kolamba. Ta unyo sanaro bako sali. Osuko ni mwa maboko na yo. Puke. Maboko ya mama na kolamba. Eza ka toujou propre. Fo toujou eza la propre. Voilà. Bomoni, tolongo miku anabiso ensemble. Et tozongi si poisson na biso ndenge tolongoli yango tozongi si yango na nzou voilà tant poisson na biso ezozonga na nzungu directement tozozwa mafuta na biso tozotia voilà mafuta eza ya kokangama. Na kanja tozo muna eba mama. Na nga kato muna pende tapi pari tapi. Ndenge nini. Milo kona biso. Tuza kotia. Voilà. Mafuta na biso tostie. Popondu na biso. Yale lo tokolia angona loso. Popondu balia kangone ilo konyo soko kolia angona kwanga. Makemba. Semoule, na batu waliaka semoule. Biso tokolia makubi, tokolia lelo na loso. Loko anakosala yango ya kolia ya loso, ifo mafuta emona na mwanda. Pondu ya loso, mafuta na yango emona naka. Emona naka penza. Voilà. Voilà, j'espère ba maman ngai to moni biso nyonso sikoyo na kangi mufinuku ya pondu na ngai. Biso nyonso to ebi ke pondu e umelaka. Pondu penda ezwaka tempo na kobela. Yango sikoyo tozo tika pondu na biso une heure du temps na moto, une heure trente, comme ça to kokuta na après pona lakisa biso pondu na biso lo lenge nini e komi. Na kanisa toyoki conseil to yekola lolenge nini ya koyamba papa ya nanda kuna biso soki bato musika bazo ina biso to linga bato baza pembe na biso balinga ka biso to kutani juste après pona kota la évolution ya nzungu na biso merci voilà voilà to zongi susu to baki to tika mwa temps pondu na biso et bela et toka vraiment parce que ils ont vraiment temps pour nous pour nakobela. La sopenda tolingi tolia pondu ya malamu photo pesa ngo temps et to kapenda bien et ça m'a vraiment bien maintenant tolingi totala ensemble pour nous na biso ce qui est comme na niveau ni voilà oh là là voilà bandeko. Voilà, pondu na biso vraiment yango eko toko, beko toko, eko toko. Voilà, pondu na biso tomoni vraiment eza kotoka. Tolingi totala kaka mesure ya mai. Tomoni ke pondu na biso eza na mwa mai. Bandeko msuba kotuna, me tomona ye mama pasi ya mtete tango nye achaki mungwa. Voilà, nazotia mungwa na ngai. Voilà,
Natie mungwa nangai pour mungwa peta ezara na saveur naturelle o nzambe atia so te biloko mungwa te osentir yango pe bongo bongo. Donc voilà pondu na biso yango pondu na biso ke deja na kobela tokotika yango lisusu mwa minute pour que mai ekita mwa mukie. Donc tokotika yango mwa mukie tokangi yango lisusu mai ekita mwa mukie. Na tan oyo nde na ligi na tia kib nangai nde na yepsa kib nanga na tia ka kib nanga juste na suka loko na ligi pondu nanga ekita un peu mai na zo profiter na tia ba kib nangai na zana 4 kib nanga na ligi na tia mama kib eza sa depo ya mesir ya biloko yo kolamba okoki koloba te ato olambino ka biloko moko ya moke otya kib magi 4 eza pe malamu te neti na tiaki pe mungwa na na koki pe kotya kib mabi kib magi pardon ebele te pour ke kib magi pe ezaka na mungwa. Merci, voilà nazo tia kib na ngai. J'espère tozo mona ndenge nazo panza vraiment kib na ngai na kati ya ya biloko. Donc, toti ke la yango lisusu un peu de temps pour ekita mwa mai. Pour soko ekiti penza mai te za mai mai, wane za pondu oto baka. Tolambi pondu ya mai mai ya baluba. Menga siko na olamba pondu ya mai mai ya baluba te. Na siko olamba pondu ya kulia na loso. Voilà, pondu ya kulia na loso na lini mai ekita mwa mukie. Eza la teki e mai eza libele. Mais mai ekita mwa mukie. Voilà, tokutani après. Tokotala elubu na biso ndenge nini ezokende na suka nzambe apambola biso topitesa yango lisusu quelques minutes mai ekita. Merci beaucoup. Voilà ba bien aimé sikoyo pondu na biso yango yo ebeli vraiment ebeli pondu na biso yango ebeli nakanisa tozomona ngo penda ezokotoko ebeli penza très bien nde nalingaki mai na mikumi na se ebeli atuka nzambe azwa lokumu nazotia yango na sani mpona koprezente biso na siete ndenge nini ekozala. Voilà ba bien aimé sikoyo pondu na biso yango yo ebeli vraiment ebeli pondu na biso yango ebeli nakanisa tozomona ngo penda ezokotoko ebeli penza très bien nde nalingaki mai na mikumi na se ebeli atuka nzambe azwa lokumu nazotia yango na sani mpona koprezente biso na siete ndenge nini ekozala. Voilà ba bien aimé sikoyo pondu na biso yango yo ebeli vraiment ebeli pondu na biso yango ebeli nakanisa tozomona ngo penda ezokotoko ebeli penza très bien nde nalingaki mai na mikumi na se ebeli atuka nzambe azwa lokumu nazotia yango na sani mpona koprezente biso na siete ndenge nini ekozala. Voilà pondu na biso yango oyo nakanisa tomoni pondu na biso ebimi vraiment trop bien trop kitoko. Pondu okoki kolia yango na kwanga, okoki kolia yango na loso, okoki kolia yango na makemba, okoki kolia yango na semoule, okoki kolia yango mpe na fufu manioko. Balamba kaka ezolambi te baolambela baolambela yango mpe kitoko wapi. Donc bayekola kaka kolamba bayekola yango kaka. Merci beaucoup, merci na bandeko nyonso oyo bozalaki ebele mpona kolanda. Nzambe apambola biso, nzambe amona biso. Lelo tozalaki na elubu na biso ya pondu mpona resume. Na pondu na nga natiaki aubergine, natie matungulu. Nalobaki matungulu vraiment fo ezala ebele paske nga nalinga penda pondu matungulu ezala ebele. Natiaki matungulu, natie aubergine, natie courgette,
natie ndembe na ngandambu e mafuta ya mbila na kati ya pondu danga na chaki Thomson poisson de mer. Voilà poisson na biso na chaki na kati bomona ki ndenge nini ya bandele zalakin na chaki mai na tokisa kina pondu na rapoke na somba ki yango awa na ebi penza te soki basukula ki yango malamu yango na som na chaki pondu na ngala moto na tokisi yango na sopi mai wana na tie lisusu na moto na saliba ingredient na nganyo so na niki yango na moulinex na tie na kati na tie poisson na kati na longoli poisson pour to longola mikuwa na yango na explika kike na chaka poisson na kati pour que ma sucre ya poisson etika la na kati ya pondu na biso. Après na longoli yango to longoli mikuwa to tie na pondu nde to yeko tia mafuta na biso to tiki yango et toki mwa mukie et toki vraiment pour pondu ezwa ka temps ba 1 heure du temps pondu vraiment ezwa ka temps to tiki yango et toki après toki otala na bino elongo to moni ke mai ezala kinanu to tiki yango to zwi siko kibi na biso to tie po kibi magie na linga ka et toka penza te mingi na biloko surtout pondu na tia ka kibi magie soki pondu ebeli o moni ke mwa mai etika ni mukie mukie ozwi kibi na yo ou boaki na kati. Voilà. Donc, comme il y a souka, tu la kisi recette na biso nenge, assiette na biso eza, très bien, trop propre, ou lia yango, na appétit nyans. Ata bo, lia te, nga na ole la vino, et sa na welo, te mbala sima, so boye ko talanga, boko lia. Nzamba pombo la biso nyans, tout to komi, na souka ya émission na biso, to koutani mbala na sima, pona elubu na biso mosusu toko sala na kati ya emission na biso o tozo benga nzungu ya mama loboko ya mama nzambe a bambola bino nyoso bye.